a commencé à mon Monsanto, ils allaient délégation de la nation, il y a MSSK et Angola, il y a presque une délégation, il y a la province de Zaire, la province de Ouij, la province de Lunda Nord, il y a Kabinda Pazananzela, il y a presque un début, c'est comme il y a un jeep moko. Il y a les 2, les 3, les 4 avril pour 10 ans. Il y a réunification du mouvement Nabiso. Il y a clôturer centenaire. Il y a Papa Simon Kimbango, il y a Bandira Moussala. En tout cas, il y a un peso. Donc, en 2022, il y a danger. Papa Simon Kimbango a gagné. À cause de la pointe, en tout cas, ma casse est donc il y a libosé zali na biso ba mama servante to komi ko katisa suki zoti ya super black na lingomba na biso to landaka mutu te oyo tata molimo Monsanto azali kote ya biso yango nde to kosalela ba mama servante to komi ko buka babere lokola batata 19 esengeli na yo mama kimbangiste soki ozali na suki ebele na mutu penye yango malamu simande okanga fulare kasi suki esala efunda te na mutu lokola mutu akangi meshi. Merci beaucoup Ngambotanga Papa Garcia Viegas Mesabeloka na uti na mboka ya Nsoyo esengo mingi tuko koma pamba te nzeli zaki na mobulu makasi surtout na frontière vraiment zaki makasi mingi mais en tout cas tata Nzambe na mokasi na ye pe mawana ye akiko comme solution na isika oyo na mboka bule esengo ntoke tuni makasi donc koma na biso.